Frère et sœur Shalom, ils ont pasteur Mvola Philippe. Boye na ye komemela bino lisusu lokola bomesano sango malamu ya bokonzi na Nzambe. Bongo na thème na biso lelo tolingi tosolola eloko babengi ingratitude. Boye esengeli na yo kozala ingrate na moto oyo asaleli yo malamu. Po ezala na bato mosusu osaleli ye malamu me aza reconnaissante na moto asaleli ye malamu. Ndenge moko epai na Nzambe moto azalaka reconnaissante na malamu oyo basaleli ye boye Nzambe akokozonga kosaleli toujours malamu te. Bato mingi makambo na bango na vie eza bloqué à cause de cela. Boye bayebaka mpe yango te mais esengeli bateya yo yango pour comprendre que chaque fois que ntango ozalaka reconnaissante na malamu oyo basaleli yo okoki kokende liboso te okoki kopambolama te. Po Nzambe aza juste tosambolaka Nzambe moko aza juste oyo azali kozongisela bato kolandela misala na bango. Kozala reconnaissance est très important. Okoki kozala na pasi ninga moko asaleli yo malamu zala reconnaissant na ye. Bon, soki sikoyo basaleli yo malamu okoloba mingi bazalaka alobi kaka merci sur place na monoko mais quelques jours abosani malamu basaleli pe moto wana oyo asalelaki ye malamu ako kosala mwa likambo moko mbeba mwa moke ye akofinga ye akokalisa kutu malamu oyo basaleli ye te. Nzoka nde Nzambe na bolingo na ye akanisaka bamalamu na biso tosalaka meme kutu na ntango ya pasi. Ezekias alinga kokufa mokolo mosusu sotali na Isaïe chapitre 38 azoba na Nzambe ase souvenir na malamu oyo asalaki. Pe Bible obike Nzambe azali kobomba oto azali kokoma livre a souvenir ya misala ya bato bazosala na se na moya. Alo eza na bato mingi balingaka kozongisa merci te eza na bato mosusu mpe mingi mpe bazalaka reconnaissante. Lelo awa tozomona na mokanda na Luc na chapitre na yango 17 tobandi kotala na verset 12 na 15 ezalaki ka ya 10 lepre bazalaki na malade ya mbala. Malade ya mbala seno loi ya Moïse bakokozala na kati ya mboka te. Bongo bato wana bayokaki sango ya nkolo ntango bamonaki Yesu kokota na mboka wana bagangaki na mosika kosengaki ayokela bango mawa abikisa bango na malade ya mbala. Yesu alobi na bango bokende kosala kaka ndenge Moïse alobaki. Donc quand il a dit cela elingi baactivaki foi na bango po malgré bazalaki kosenga bazalaki na foi te. Alors Bible mina biso tout est possible à celui qui croit. Mais tant bazo marcher na makanisi na bango bazalaki ke tant tozokende kosala kaka ndenge Moïse alobaki malade na biso ekosila. Nzoka nde na kokanisaka eloko wana bazalaki geri bango roi le balankolo ebimaki. Tant bazalaki geri moko amoni ke akone geri. Ah, bon on a continué. Mais nous avons le guéri les autres. Bon le roi na biki. Non, que nous sommes sous na temple ou bien na tabernacle là que ça c'est bien na zonga oya ko remercier mutu oyo asali na malamu. Bala moko tanga zongi abandi ko komisa Nzambe akiti na sena mabolongo liboso na nkolo ko pesa Nzambe merci. Nazaki Samaritain. Kosutu ko expliquer pour la nini bazoko kolakisa obie Bible zo bana biso tango so Samarie obie Samaritain on bon Samaritain pas mosusu bazoloba donc kotala bon Samarie linko bani mais le temps exact pour nous gagner temps pour expliquer ma bomba mi ya différence ya ba Samaritain na ba juif ezagini. Alors Yesu atuni bango yende mtatindaki bango mais c'est quoi azotuna bango na verset 17 bozalaki 10 bongo mosusu bake wapi kaka yo kaka nde moto oza mpe étranger oyo ozongisa merci kopesa gloire epai na Nzambe ozomona. Donc bozalaki 10 mais 9 bakei
kaka moko à reconnaître que sengeli na kopesa gloire na nzambe na kokumisa nzambe. Dans d'autres termes, koya kozongisa merci na malamu oyo basaleli ngai. Siko eseplisaki nkolo mais à regretter na comportement ya nef oyo bakendaki mpe bazongaki susu te. Eza ka ya bato ebele, ka ya bato ebele frère. Moto asaleli yo malamu, kanisa zongisa merci, zala reconnaissant na moto asaleli yo malamu. Alors bato mingi bazalaka osaleli malamu amoni mpenza loboko na nzambe azalaki na problème obondeli nzambe nzambe abikisi mais abosani malamu wana basaleli mpe azolobaki etangamaki nango ndenge wana na ngai nabika mais ntango soko oyebaki etangamaki ndenge wana nango abika okende koluka mosali na nzambe wana mpona nini. Vous voyez, ça c'est véritable ingratitude. Ça montre réellement que nous avons la foi. Il y a les bosso. Ce qui oso yeba que nous avons musala nzamba. Tant yo ndimi kaza musala nzamba, koni ko senga eloko et pas nzamba nzamba sali pour nzamba ba mona kaite. Nzamba za kata basali na ye. Mais ce qui yo ko yate pa na yesu ki non oza convaincu te kaza musala. Mais ce que vous avez convaincu, au sengi, et l'autre, abondez l'autre pour nous dire, vous allez reconnaître ça. De même chose que Batumoussous, où on colle à ça, malam, après, comment on finit. Sur le total, nous sommes sur les plus de 7000 personnes. Sur le chapitre 6. Na nombre oba bikaki oba liaki lipa mukolo mususu ba traversaki na l'autre côté ya mer parce que ezaki poko yesu a traversaki na ngambo mususu ya mer ibango baye kolikuti ba traversaki bango moko après yesu ako traverser na butu ye moko azako marcher likola mai so botali yango na likanda na mokanda na jambo komona. Siko yesu ayebaki ke bato bazoka kolandanga balandinga teka apona bayoka liloba na nzambe parce que le but principal yango tote ya kasama malamu mais balandinga parce que baza na posa balia lokola baliaki mapa bayebi ke ntango nyonso tokokende na réunion esika azosala mosala biso tokolia. Yesu lokola amonaka makambo eza na mitema bato ayebisi bango ke bino bolandi ngai te ke pona bolandinga kaka parce que le quoi boliaki mapa bolandinga po bola na posa bolia susu mapa batwana bakomi koloba babosali même mapa baliaki auparavant bakomi koloba boye yo est-ce que leki Moïse oya asalaki biso oya apesaki bapapa na biso man na désert. Vous voyez babosani juste miracle oyo bayuti komona babosani juste bikama oyo mapa ezalaki kaka 5 pena 2 poissons et laisse plus de 5000 sans compter bana mike na basi babosani mbala moko. Vous voyez, c'est pour cela Nzambe amemaki vie Abraham na épreuve pour Abraham ayeba bien Nzambe ndenge ezali. Yoko, imagine toi mon frère. Ils ont basi ebele aboti mwana penza azuzemi. Aboti mwana na ke boke na mai. Na mona même mwasi na ngola aboki mwana na toilette. Heureusement toilette on peza ki akotonda mwana ngo telema likolo wana. Bato musuba ko sunga. Mais mwana na ti lelo azana vie. Akoma peut-être jeune fille. Mais maman na ye po azanaki moyen andimi na ye au Seigneur son miséricorde. Andimi na ye abwaka mwana wana na toilette. Mais Abraham kaka pona mwana moko singelaka zela 25 ans. Na 25 ans on a pe eta ya période oyo basi babota keleki.
mwasi na ye azalaki susu na façon moko scientifique azalaki susu na moyen ya kobota te mpo akomaki na monopause akokozwa susi te mais nzambe aye aye koloba ye na même époque nakoya mwasi na yosala akobota mwana mobali kopesa ye kombo boye mpo na nini nzambe azilisaki eta molai parce que nzambe asalaka na bato na moyen ya foi nzambe asepelaka na bato oyo baza kondima nzambe asepelaka na bato oyo baza reconnaissant alors atango abraham azwaki mwana wana tokotala altitude ya abraham ndenge nini ezalaki ntango nzambe asengaki yake na kopesa ye mbeka ahésitaki te mpo ayebaki ke ata napesi ye mbeka me nzambe aza na makoki ya kosekusa ye tala niveau ya bato ya kondima moto ndenge ekomaki me ya bato baninga mosusu bato mosusu basaleli ye malamu na moto abosani ntango yo ozobosana kutu ozokende kofinga moto wana ndenge bato oyo na Jean chapitre 6 bazotiola me moto auti kolesa bango lipa sikoyo eloko nini eyaka na makambo wana quand il se comporte comme cela ekomaka ke ntango yo koluka sikoyo nzambe asalela yo eloko mosusu tanto ya monene koleka wana baporte ekangami mpo na ingratitude okosenga nzambe azoyoka susu te parce que ekomami boye na bible na mokanda na Genèse chapitre 12 verset 2 à 3 nzambe azoba na Abraham je bénirai celui qui te bénira et je maudirai celui qui te maudira maloba ozo ko maudire bato ozo maudire mosali na nzambe wana parce que le kolo ozo bimisa maloba mabe contre ye une fois que yende mutasenga ki eloko oyo za na olelo okomona ça va bloquer makambo mosusu ya malamu o nzambe zanga alinga kosala lokola ndenge se kokoma oyo ayambi bino ayambi ngai oyo apesi bino mwa kopo ya mai ya pio akozanga récompense te donc ba récompense na bino bandimi eleka à travers basali na nzambe malgré que toujours reconnaître que ba faux prédicateur baza ebele mais salaka attention ya kobimisaka maloba mabe surtout na moto oyo abondelaki malamu mpona yo moto asengaki lipamboli mpona yo moto oyo abondelaki nzambe mpo oyo ozala na bana lelo moto oyo abondelaki nzambe mpo yo pambolama lelo sikoyo yo akoma ennemi na yo numéro 1 otongaka ye olobaka mabe likolo na ye ndeko na nga ozali komikanga ozali kobloke vie na yo kende liboso te soyez reconnaissant frère bato oyo balepre oyo tomoni bakendeki na bango mais kokanisa teke mokolo mosusu mabe na koya te bato mingi mpe basalaka ngo le fait que oza na problème osengi moto lisungi asungi yo apesi yo mwa moke oyo azalaki nango bongo mikolo wana kutu telefone obengaka esu te merci ezalaka te donc mokolo mosusu kozangela na yo mpe kaka mokolo mosusu okozala na besoin asunga yo okomona moyen porte afungolo porte eza te mpo amoni oza ingrat ça c'est comportement ezalaka na bato ebele me mwana na nzambe aza ingrat te tomoni oyo azalaki meme étranger samaritain oyo donc ntango yesu azobenga étranger lingo bamoto moko akolaki na coutume ya baloi ya moïse te coutume ya loi mosaïque te malgré kazalaki na bango elongo mais azalaki na kati na ye na esprit wana ya reconnaissance ya koloba oh là là asali nga malamu ndeko tika nazonga nakende kopesa merci asali bakilometre na bakilometre mpo akende kozongisa merci mokolo mosusu na Angola
Na bondelaki papa moko azalaki na problème ya santé. Ntango na bondeli ye Nzambe kola bikisi ye. Ngolo mosusu amoni nga susu abe pasteur naza na besoin mosala. Vraiment naza na besoin naza na posa na sala Nzambe mais na mosala te. Malabi fukama na bondelo Nzambe. Na bondeli Nzambe papa wana abenusa na aéroport. Ntango abenusa na aéroport mikolo mpe eleki naza kosala pe attention te. Namona on reste na Angola na bato mibale mpo nalobaka Angola mingi mpo naza asakolaki sango na mpenza kuna. Ye namona ndeko moko boye akoteli ngai na ntongo na saki ya biloko na quelque chose na maboko. Akoba pasteur akotika eloko vraiment napesi Nzambe merci. Mokolo oyo olekaka osambelaki ngai Nzambe. Kolo asalaki tala mosala na komosala na sika boye anga na kamwaki parce que makambo mosusu ntango basala Nzambe basala yango okoyeba pe te. Ntango basala Nzambe bazobondela okoyeba te oyo elekaka na bavie ya bato. Nabondeli basi mingi babotaka te babota. Na Angola meme ntango nakendaki na 2010 ezalaki likambo ya kokama. Namona mama moko bapresente nga tala mwana oyo bapesa kombo na yo. Kombo na nga mama aza kobota te. Aza kobota te ayaki pana yo ozoyeba su te na bi te nazoyeba su te. Obondelaka ye Nzambe tala mwana yo. Bato mingi oyo nga nabondela Nzambe mpona bakaya mabota na Autriche awa même na France. Vous voyez? Mais bato wana lelo oyo baza même na reconnaissance te ya koyeba ke nani oyo abondelaki Nzambe mpona bango. Et ba mosusu bapesa même ba témoignage pa ya mosusu entre tata koyanga na pa mosusu. Vous voyez? Donc ezaka triste. Yango mona bato aboye makambo na bango mingi ya vie ekendaka liboso te. Po soki Nzambe atie mosali na Nzambe pembeni na yo ezali po amema lipamboli epa na yo. Na mokanda na Nombre chapitre 23 verset 20 ekomami ete na dwi ordre ya kopambola. Nzambe alobi na Abraham na Genèse chapitre 12 verset 3 que je bénirai ce qui te bénira et je maudirai ce qui te maudira. Donc frère basali na Nzambe oyo bofingaka basali na Nzambe oyo bozali kolobelela mabe bamemaka kati na bango biloko mibale. Bamemaka mapamboli mpona libota na Nzambe me na nzela na ye mpo kokolaka yango. Zala reconnaissant na lèvre ya nkolo, zala reconnaissant na basali na Nzambe, kozalaka na caractère ya kona kotongaka bango te, nde ezalaka plutôt na sentiment ya koprie mpona bango. Po baza bato baza mpe na bolembu ndenge moko na ndako na yo na ndako na bino koloba teke papa na yo aza na berere te awa asalaka oyo mpo monika likambo papa asali eza erreur mais aza toujours papa na yo. Toza toujours Satan azodiabolize basali na Nzambe mpe azotinda basali na Nzambe ebele ya mabe na mokili mpona kodiabolize bavrai serviteur po ete liloba na Nzambe eyokama su te po ete sango malamu eteyama te parce que Satan ayebi yango bien ke bato bakobika na nzela ya évangile. Alors soki atie obstacle te ndenge nini bato bakoki ndenge nini akoki koempêche bato mpo babika te parce que le but ke bato babika te ye akocrée baobstacle na vie ya basali na Nzambe. Esika moko te na Bible ke basali na Nzambe baveki vie moko facile. Basali na Nzambe bavekaka vie moko difficile. Banda na Ancien Testament ti lelo okomona ke mbala mosusu maltraité, mbala mosusu insulté, mbala mosusu babomi bango na mabanga, mbala mosusu bakati bango kingo. Voyez nete ka Jean-Baptiste. Basali na Nzambe soki bino bozobondela mpona bango te eza pasi po bavivaka vie moko eza difficile mon frère. Alors na vie wana difficile bavivaka bakangaka mabumu na bango mpona kogene mpona bino. Et prie pour vous. Bazali kobondela butu moyo mpona yo pambolama. Sikoyo tango yo
opambulami balobi te ke okende kopesa ye mais soki nzambe asimbi yo motema ke en tout cas soki lelo nazomona mwana oyo ezalaki parce que pasteur abonzaki mpo na ngai soki nazomona ke lelo mosala na ngai ekomi stable ezalaki mpo pasteur abonzaki mpo na ngai soki nazomona lelo vi na ngai ezokende malamu mpo bavie ya bato ebele ezalaki na sens te mais à partir ya mosala na nzambe koyambaka mosala na nzambe koyoka mosala na nzambe vi na ekomi na sens akomi na kimia akomi na nyonso ya malamu mais azokofinga mokolo mosusu mosali na nzambe wana oyo aparticipaki na ye na ntango ya pasi qui a pleuré son Dieu po ete ndeko wana retrouver une bonne vie obosani mbala mosusu ozalaki maladi na ntango moko difficile nga nabondela bato mosusu na mosika na telefone eke miracle esalami na un instant nde babana français esalami mbala moko en instantanément soki balobaka ndenge wana yebi te esalami mbala moko na un clé d'œil mais tantôt moto wana abosana témoignage wana ata tolango kutu te vous voyez donc tokokoyaka te kaka pa na nzambe na nzela babesoin moko matériel mais ntango oye lipa na nzambe na besoin matériel quand Dieu répond esengeli ozongisa merci epai na nzambe esengeli mpo ozala reconnaissant na oyo nzambe asaleli yo à travers mosali na nzambe wana mais sikoyo soki okomi kokende koloba mabe na ye kofinga ye ye asalaki malamu mpo na yo ozofinga ye ndenge nini opambola eza lokola mwana baboti yo mpa papa na yo elozongisa malamu oyo papa aboti yo osomba ata costume kona kopesa papa aboti yo papa na yo nde akoma moto mabe mais soki ezalaki ye tongo azala mokili te papa na yo nde akoma zoba mama na zoba papa na zoba donc yo nde moto mayele mais obosani kaka bazoba wana ozofinga bazoba bango nde bapesi yo vie. Vous voyez le caractère. Donc fais attention, c'est que l'homme aura semé à vous récolter esengeli te ntango nzambe asali yo malamu zala reconnaissant soki nzambe apesi yo eloko zala reconnaissant biso nyonso oyo nzambe apesi yo ata tonga yesu azopesa meme exemple ya tonga motu moko azali na tonga abungisi tonga abandi koloba ngo butu mobimba mpona nini nzambe azolobela meme likambo ya tonga na bible tonga kaka ebungi moto azoluka mwa mbonga moke ebungi moto azoluka donc c'est que nzambe ayebi nyonso ya mike moto azalaka nango besoin okoloba te eloko wana mpeza nini te. Quand Dieu donne quelque chose tu dois dire merci apesi yo ndako koloba merci soki oyebi koloba merci na biloko moke te ndenge koloba merci na biloko minene alo yango wana ndeko na ngai mowumbu na nzambe mvula Philippe naye koteya yo likambo ya ingratitude topesi ndakisa eza na moto mosusu nzambe apesi ye mwana mais azo reconnaître mwana ngo te mais Abraham po azwa mwana 25 ans ya souffrance ya kozanga mwana mais yo oza na bana ozobota ozobwaka bango na mai tala moto ndenge azali basaleli yo malamu oyebi koloba merci te oza na besoin moto wana asala malamu chaque jour mokola kokokaka te azangi moya kopesa yo akomi moto mabe oyo malamu asalela yo orekonetra yango kutu te okoma kutu kofinga ye na monoko na ye nakanisi soki oza na altitude ya boye obi soki ovivaka boye eza pasi mpenza mpo mona loboko na nzambe na vida mpona lelo mpona mateya na biso ya ingratitude tolobi nzambe apambola yo apambola bino mingi kobosana te motu na biso ya mokanda ezalaki na mokanda na Luc chapitre 17 kobanda na verset 12. Que Dieu vous bénisse tous partout beaucoup dans le monde. Ezali mosali na nzambe na kombo ya Mvula Philippe. Merci beaucoup.
Un jour sous les chemins, je marchais. Un jour sous les chemins, je marchais. Mais j'ai entendu une voix qui venait du ciel. Oh, quelle gloire ce jour-là, quand il me sauva. Un jour me vautrant dans les péchés, oh. Un jour me vautrant dans les péchés, mais j'ai entendu sa voix qui me dit: oh pécheur, répands-toi, sinon tu mourras. Oh, quel craint dans mon cœur quand je l'ai écouté, oh. Ce n'est pas fini, il me dit encore, et qu'un jour moi aussi je verrai Jésus, cet homme que j'ai tant aimé, sans pourtant l'avoir vu. Mais bientôt quelle joie ce jour-là, quand je les verrai, oh, oh, oh. Malgré les conditions de ce monde, malgré les conditions de ce monde, moi je ne compte que sur ta grâce. Moi je verrai Jésus, car celle-ci m'amènera devant Jésus, cet homme que j'ai tant aimé, sans pourtant l'avoir vu. Mais bientôt quelle joie ce sera, plein de ce 4 matins dans les airs. Malgré les conditions sodomites de ce monde, malgré les conditions diluviennes de ce monde, mais moi je ne compte que sur ta grâce, oh mon Jésus, car celle-ci m'amènera devant Jésus, cet homme que j'ai tant chanté, oh, sans pourtant l'avoir vu. Mais bientôt quelle joie ce sera, quand je le verrai, oh, oh. Oh Seigneur Jésus, voici ma prière. Oh Seigneur Jésus, voici enfin ma prière. Laisse-moi toujours demeurer
dans ta parole, car celle-ci m'amènera devant Jésus, cet homme que j'ai tant prié, sans pourtant l'avoir vu. Mais bientôt quelle joie ce sera quand je les verrai. Oh. Moi qui étais Barabbas et lui qui était 3 fois saint. Mais ce jour-là, il a accepté de prendre ma place. Il est devenu malédiction, afin que moi je puisse devenir saint. Et il ne s'est pas arrêté là. Il m'a encore donné de très très merveilleuses promesses. Et voici ce qu'il m'a dit, mes frères. Ce n'est pas fini, il m'a dit encore. Et qu'un jour, moi, il faut, je verrai Jésus, cet homme que j'ai tant chanté, sans pourtant l'avoir vu. Mais bientôt, quelle joie ce sera quand je les verrai. Oh, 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 oh. Onkolo Yesu yoka kolela nanga, onkolo Yesu yoka libondeli nanga ye, onkolo Yesu yoka losambo nanga ye, tika ngai ete na umela o na liloba ya ntango mpo yango nde komemanga liboso na Yesu. Mobali oyo ngai nalinga mingi o nano namona te o esengo na mokolo yo ngai nakomona nkolo Yesu. O esengo na mokolo yo ngai nakomona nkolo Yesu nanga. O esengo na mokolo yo ngai nakomona nkolo Yesu. O esengo na mokolo yo ngai nakomona nkolo Yesu.